Salut, bienvenue dans votre émission préférée News Dekin avec moi Betty Massengou et salutations spéciales déjà à l'équipe technique qui nous accompagne pour la bonne marche et la réussite de cette émission. Là je vois déjà l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davlin, papa Libanga TV. Salutations déjà à Serge Mpiana, notre cordon Christian Mouy, notre DT. Je pense aussi à notre boss l'ingénieur Afundine depuis les États-Unis. Voilà, très heureuse de vous présenter cette émission, cette belle émission avec moi Betty Massengou, la journaliste internationale et professionnelle. Merci en tout cas de m'avoir reçu chez vous. Salutations à vous et merci, que Dieu vous bénisse tous. Aujourd'hui, c'est vraiment une émission un peu spéciale parce que spéciale Fondation Betty Massengou. Pourquoi aujourd'hui Betty Massengou a intitulé émission spéciale Fondation Betty Massengou? Parce que le bi et là comme là musoki tozo sala yango, il faut quand même to applaudir, il faut quand même kola kisana bandeko lolenge Fondation Betty Massengou eza ko sala ba action na yango na muke onzamba zo pesa na maboko na biso à travers musala oyo ya pesa biso. Alors toza pe ko aider ba orphelin, toza pe ko aider ba veuve, toza pe ko aider ba désœuvreux, toza pe ko aider le personne vivant avec handicap. Alors yo oyo zo fandati sikoyo ozo soutenir Fondation Betty Massengou te oko se rendre compte kaka yo moko pa ya nzambe po nzamba rotuna yo Betty Massengou na fondation na ye. Fondation Betty Massengou ezala ki wane bana ko sunga ba orphelin yo osunga kate pourquoi o contribuya kate pourquoi ozwimbo na yo okepesa ba musicien. C'est bien bon ba musicien ba yemba okende ko lia ko sisambo na ba boîte mais ko sunga ba orphelin eza nyongo to kotisa na nzambe o nzambe alobi il est le père des orphelins. Muto azo pesa na orphelin azo defisa nzambe siko tala yo zo defisa nzambe siko yo zo defisa nzambe bon nzamba futa yote pourquoi. Alors bande konyo so bozo na biso la joie ma de pichuna, que Dieu vous bénisse abondamment depuis France na kata Paris. Mama oyo alobaka lobi Betty Massengou nazana yango ya mingi te, naza millionnaire te, mais na muke o na ganyaka na musala na ngai na kozanga pete ata ne fisque na 100 francs pour esunga ba orphelin ya Fondation Betty Massengou. De même la sœur Julie Mindele depuis Suisse, que Dieu vous bénisse abondamment. Également maman wana pa lobaka lobi Betty Massengou ngape nazana mbongo ebele te, na millionnaire te, mais na moi 100 francs na zwaka na musala o nzamba pesanga depuis Suisse kuna sœur Julie Mindele ye pas zang sa raté ko tinda pona ko soutenir ba orphelin. Nous avons beaucoup d'objectifs. On a 3 objectifs na kata Fondation Betty Massengou. Un est d'abord yako enseigner la parole de Dieu na ba orphelin ko lakisa bango Yesu Masia ba yeba Jésus Christ de Nazareth, ko enseigner bango la parole de Dieu. Et 2 ezali ko aider ba orphelin wana, ba veuve, ba désœuvreux, ko aider ba personne vivant avec handicap. Pourquoi pas ko la kisape ba orphelin on a un métier. Moi noyo atangi classe na ya silisi ata ozo musala na bureau te, aye bata ne fisque ko conduire, aye bata ne fisque ko kanga suki, aye bata ne fisque métier moko eza métier moko noble musala oyo ko ozanga ko sungaye ata na kolia ata na komi bokola po lobi kaka na bana wana ba ozala ba président de la République, ba ministre, ba député. Et ça pena moussous attend qu'on a ministre, te député, mais l'essentiel a ébié sous Massia Jésus Christ de Nazareth. À l'autre temps on a crainte de l'Éternel, à l'autre temps on a parole de l'Éternel, et en même temps azako kozwa charge ya vinae a ozala kuluna telobi a kozala ndumba telobi, parce que aebi déjà comment chercher un 100 francs pour survivre. Donc c'est un peu dans ce sens-là objectif il y a Fondation Betty Massengou. Alors je vous laisse le temps de suivre les images. L'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davlin, hein, papa Libanga TV. Ah, donc si vous êtes déjà prêts à balancer les biso ba images année passée, ezaki na mois septembre, rentrée scolaire, nzamba sunga ki biso na mwa muke oyo tozwaki to sombela ki bana ba fourniture scolaire, quelques cahiers, stylos, lattes et puis
anniversaire à Betty Masengu qui le 27 mai 2019 tozanga kite ko kende ko lia ensemble na bana o ya ba orphelin ya centre ya orphelinat les enfants d'abord na commune ya Ngaba et puis to tika ki bango bongote quelque sac ya loso to memela ki bango na sac ya semoule na biloko mususu to ya ki nango to pesa ki na bana na pour que bazanga eloko ya kolia te parce que je vous dis que bana o baza ko souffrir alors to sunga bango nzamba kozanga te ko pambola biso. Suivons d'abord les images et on va se retrouver juste après pour la suite de cette émission. Voilà, let's go. Alors to senga ke oya monique akoko zwa charge ata eloko moko ya monique ezalaka pe besoin ya bana il peut toujours le faire parce que azuboye na kanisi ekoyi kosonga biso lisusu mingi koleka yango wana merci mingi na ndenge okaniseli biso po mutu nyonso pe abosanaka origine na ete quoi. Merci beaucoup. Nzambe apambola yo musalo ekende liboso Nzambe oya tie yo à cœur puisque quand tu le fais tu ne le fais pas pour toi. Nengo comme le fondation Betty Masengu, ce n'est pas pour toi, tu le fais pour les autres. Il faut que comme esclave ya bato. Hein? Et puis biso tozakanet ndenge oyeboye tozana kaena biso okomi au cas où un enfant est malade tokobenga yo. Quand on n'a pas une possibilité, to benga kabatu nyonso, to isi bango, kota la bisika boleka kitala boyeboy. Bango pe batele makape, o nzamba simba kana mama wana, bayaka kaka au secours.
raison pour laquelle beaucoup de gens quand même sont en bonne santé, c'est puisque maboko isa quand même moi ebelé. Merci beaucoup Nzambe apambola bino. On a dit que Bible lobby ceux qui au koti na ngai na bilanga yo na bilanga na ngai na libota na bino. Je crois que lokola yo telemi au koti na bilanga nkolo Nzambe wana pe akosa charger na mabota na bino. Merci beaucoup. Questa è una forse. Ah, c'est qui? Una de Bonsoir maman. Bonsoir. Voilà, je sais pas,
un mot na bande kubasolo na biso à travers émission na biso News de Kin avec moi Betty Masengu na Congo Promo Télévision et puis na ba chaîne les kara awana Kin à l'occasion de l'anniversaire il y a Betty Masengu azali boso na yo tomoni comment to sepeli ensemble na bana ya les enfants d'abord aux orphelinats bisika oyo zali je sais pas un mot d'abord na bande ko nyonso bazolanda biso ko koyebisa bango nini. Merci beaucoup. Vraiment na pamboli nzambe pona tango obenga kibiso ki okoya ko fêter anniversaire ya fondation na kati ya orphelinat na pamboli penza nzambe makasi puisque mingi babandaka bongo basuka na nzela et puis mingi kutu ba trace ezala te mais chaque fois yo tenaka biso quand même aller pona koyebisa biso voilà nazana mutu boye nazo sala boye vraiment anniversaire na nga moko siko fondation Betty Masengu ko lia ensemble na bana ko ela mata mwaloso masemul anniversaire na yo d'abord en tant que Betty Masengu mais aux accompagner na fondation na yo boye ko lia ensemble na bana yango na topesi yo merci totombeli yo quoi to lobi to kaniseli yo makambo ya malamu esama na kati ya fondation puisque ezamba na liboso oya te tu as scolarisé les enfants ici oyelaka bango ba fourniture tu as fait tout ce qu'une mère peut faire pour ses enfants. Alors eloko tokoki ko senga kaka na baninga o bazolanda bayeba ke soki bali basunga pe ba orphelin en passant par Betty Masengu basali choix ya mabete po biso tosi toyebisa ke azala pe ambassadrice na kati ya orphelinat oyo et puis tozomona ba preuve belé par rapport ya boye na ye awa Betty Masengu oyo atangaka awa ngaza mulakisi na ye mutu alakisaki tapele main mais tango akoni amoni ke agoko kende bipai mususu te nazonga epa mama na ngai po baleki na ngai bazali. C'est pour vous dire que ceux qui eleki na nzela na ye bobwaki te ezali kokende na nzela oyo esengeli. En tout cas pour une fois encore joyeux anniversaire Betty. Merci beaucoup maman. Merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, merci. Ngana benga vraiment maman directrice hein. Donc c'est vraiment ma maman, ma mère donc maman au penza la kisinga donc gauche droite inde gauche droite n'a tapé les mains donc vraiment voilà c'est l'ambiance. Merci beaucoup maman. En tout cas to sepeli makasi donc que Dieu vous bénisse aussi ainsi que orphelinat les enfants d'abord to ebi que nzambe soka sungi moi mukio ka tozo nanzela musala na biso to kozanga lisusu te ko ya ko se place ensemble na bana. Merci beaucoup. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup et on se retrouve déjà à la prochaine. Merci beaucoup. Bye, que Dieu vous bénisse tous. Merci. Ciao. Et voilà, merci beaucoup à l'ingénieur Dave Moubama, les papas de Joyce Davlin pour les images, donc pour ces images. J'ose croire que Bande Konyos Bolandi Biso, bien aimé dans le Seigneur, partout vos alliés, Nebalobaka, ladies and gentlemen, mesdames, demoiselles et messieurs, bon, c'est pas une image, et ça, on sala ya fondation Betty Masengu. Aider c'est notre monde. Aider les orphelins c'est notre monde. Et ça musala nabiso et ça vraiment monde nabiso parce que pour na kosunga faut karaté Betty Masengu akoma millionnaire. Non. Balobi baye baka un bon serviteur na eloko ya mukime Bible lobaki yango na bato nza mapesa ki ba talent o apesi 10 o apesi 5 o apesi 4 ba ngoyo so bazui ba kei mais o kaka na moko o azwaki azongela ki Yesu Masia. Donc cela veut dire que ce qu'on a fidèle na makambo mike o zape fidèle na makambo minene. Alors ngelo bakate ke Betty Masengu po asomba ba saki ya baloso fo apa mo pa sunga borfelin te atana moko mi bale misatu kokaba et lo barate fona koma na mbongo ebele pona kaba. Non. Yo ozo penser pona sunga fondation Betty Masengu il faut na koma non na mbongo ebela pona sunga. Alors oza vraiment ko se tromper oza komi kotsa na erreur. S'il vous plaît,
papa, maman, yaya, leki, ndeko, nyonso landi émission oyo. Nous avons besoin de vos soutiens parce que toza na ba objectif ebele, toza vraiment na ba action ebele, il faut to sala. Biso toza na posa ya ko aider bana wana. Nde balobaka musapi moko et sokola ke longité. Alors pour elongi ezala propre, il faut misapi nyonso et sangana, bazala uni, nde balobaka l'unité fait la force. Na kati ya unité, na kati ya union, nde toko zala vraiment toko percer, toko kokisa vraiment ba objectif na biso parce que biso toza wana pona kosunga ba orphelin, pona kosunga ba veuve, pona kosunga ba désœuvreux, kosunga ba oyo nde tolobaka le personne vivant avec handicap et surtout bande ko bona so ba prisonnier bazali, il faut to rendre mongo visite, ba malade ba mbeto ba hôpitaux baza ebele soko ke na mama yemo, OK na Saint-Joseph na Bondeko, OK na Ngaliema, na campus na Saint-Gabriel, donc ba hôpitaux eza ebele omona mutu azo sofika pour na serenka ya 100 francs mutu pa kufi. Alors tout ça vraiment wana la porte est grandement ouverte. Olingo comme donateur, olingo comme membre, olingo comme partenaire, il y a Fondation Betty Masengu. Nzamba Rosanga te ko pambola yo. Numéro à Betty Masengu za affiché plus 243 89 95 32 048 ou okomeli biso na email na biso Betty Masengu Fondation Betty Masengu ou na Facebook na biso Betty Masengu. Soko komi na Facebook na WhatsApp na email tokotanga message na yo toko répondre yo. Alors bande ko nyonso bolandi biso na émission rentrée scolaire eza pour bientôt. Toza déjà ko se préparer ko rendre visite na ba orphelin ko tikela bango ba kaye na ba stylo ba lat o nyonso kaka nzambe akosunga biso toko remettre na bana wana. Alors toza na besoin yo pe o pambwama, toza na besoin yo pe o profiter na lipamboli wana ne tolobaka l'eau eza déjà agitée. Alors profitez au kota na mai ozala beni o pambwama eloko na yo ezo senga nini de kozolanda biso o mwana mais place a loba mwana nde yango ita yo sunga orphelin si nzambe ngala zumbongo na ngai na pesi mwana o orphelin na lingi onction abane landanga poza bande ko bebo na poto kuna obala mais ko botezate sunga ba orphelin o nzamba fungola mabota na yo mususu pe promotion za raté mukande za la raté. Alors tant yozo sunga ba orphelin ozo sanzambe ngana kanisi bana o naza besoin nzambe na retour yo po pambolanga nazwa mukanda pambolanga na voyager nazo ebisa bino bandeko. Je vous dis c'est que vrai, je vous assure que terre fertile eza ko sunga ba orphelin eza place o penza ko donc to tsanza mediki diki nzamba o salope diki diki donc to defisa nzambe nzamba o pambola. Alors merci vraiment na bandeko nyonso bolandi émission. Donc nous avons vraiment besoin de vos soutiens pour que ba objectif toza nango ba projet toza nango eza ba projet moko vraiment eza munene toza na besoin vraiment ya ba aide na bino nde ko sala que to sunga ba orphelin wana. Donc biso moko na mukio tozozwa yango tozo sala mais toyebi que avec ba aide na bino et puis avec ba soutien na bino toko vraiment coopérer. C'est pour bamsou balobi bo sali fondation batu ba soutenir papa s'il vous plaît permettre nga mutu mwa komelenga fondation le mutasala rango ezarate Betty Masengu ko tsalubo na pocha bimisa non ezara na ba membre ezara na ba donateur ba partenaire mais loko tozana bango na te pour le moment toyebi que par la grâce de Dieu, je la foi, ba donateur, ba membre, ba partenaire, ba koya, o ba kosala que to sunga bana oyo d'avantage, to pesa bango pour s'imiter mana bango afin que bana wana bazala utile na société. Donc c'est un peu dans ce sens-là. Merci beaucoup na ba contribution na bino déjà. Merci beaucoup déjà na ba soutien na bino et puis toi on a besoin ba soutien moralement, physiquement, pourquoi pas spirituellement. Na ba prière na bino nde tokolonga, nde vraiment avec Dieu nous vaincrons et avec vos prières aussi nous vaincrons. Merci beaucoup déjà à l'ingénieur Dave Moubama, merci beaucoup déjà à maman Kati Bakissa, ma maman chérie
la joie Amado Pichuna depuis France. Merci beaucoup Serge Julie Mindele. Ah non, boire bateau basungara Fondation Betty Masengu. Serge Julie Mindele, merci beaucoup à vous. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu bénisse aussi la joie Amado Pichuna ainsi que Mobali Naina Bananae Nakati ya Paris. Donc on est dans le l'hymne national. Merci à mon pasteur, le pasteur Olivier Temeteme. Pasteur Hazan a raté ko soutenir biso na ba prière ko bon de la Nabiso afin que Moussala Onzamba Pesibiso et avancé Fondation Betty Masengu et Tombouama et Kendeliboso et Toebi que Tokolonga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci beaucoup à Serge Mpiana, notre cordon Christian Bou, notre DT. Merci aussi à mon boss, l'ingénieur Rafungindou, depuis les États-Unis. Bisous à ma fille Joyce Davlin. Bisous aussi à toute ma famille. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup et à la prochaine. Ciao.